Le service Frais Maritime à Kinshasa, situé sur la commune de Ndjili, sur terrain Sainte-Thérèse, derrière l'espace Kimkam, Banjiloé, Baomi Britannique, Bana Lemba, Bana Ngaba, Bana Mumbele, Bana Malueka, Bana Bandalungwa, Bana Barumbo, Bana Kitambo. Lingwale, Bome Manikumba na Bila Nyoso. Boye na mwe pa ya jibe, a décharge bino yango. Motobo lukaka, yeyo, ya jibe. Le service, les angamogo, bate bene ba yuba angate. Je suis là. Soko cheki tongo zwa tonga, soko cheki liputa uzwa liputa. Donc voilà, topo si. Sire yo, soki oza na ba plana yo. Ya kanango, epa ya jube service. Ako de charge yo, ako pesa yo. Nyo se koko mana pete. Nzambe tangwa sali mobali. Amoni kaka, hele komo susu ezali kozangae. Hae kosala jibe.